Aïe, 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 aïe. Balobi, ça va, t'es là. Bonjour, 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 Balandifi, à Catalogue. Bisous, quand nous sommes au Babi, pour bisous à trop. Na meme libino li solo le lot sujet à le lot ko so na sujet à la CAF ya location familiale bandeko. Le lot na meme libino sujet on a parce que to yo ki e belé to moni pe belé biso moko pe to vivre ango donc on a to solo ya ka ko beta c'était e le kaka mais il faut to solo la nango bandeko. Donc awa l'État, après ça, qui m'a dit que je suis un homme qui le 15 pour moi aider bana comme bana je suis un le côté moi ba goûter banini donc 100 € par mois donc bato mingi pe ba jouer ango bo yebi sujet mais ebimisi ma tata donc ba ma balé panzani ko soa na bande konanga donc iza mawa mingi na ba mbongo la kafu ba pesa ka location familiale bande ko to komi wapi. Oh, on a un zo louba. L'État français n'a pas de paix. On a aide pour un foyer na biso, na bana na biso, leka kosunga bana moi kosumba kamwa biloka mike mike balikona kolia. Malgré eko kakate mais eza aide. Ya lelo e komi sujet na biso koma na communauté na biso ya kopanza mabala. Ya ko bunda ko soane la pona mbongo wana. Na bandi nani na batata. Na lobi batata. Bino ndengo bobota kabana. Est-ce que vous avez la bana ngo pwana la CAF? Koko bana non wana est-ce que la CAF bandiko? Yo botu mwana. Soki mwasa sengi mbongo pesa tana somba ta gote mbongo ya mbongo na bango ezali. La CAF a pesa ki mbongo papa. Wana ndengeni. Yo tata mobotu luka mosala olesa mwasi na bana. Mbongo la CAF wana eza complément to boite. Lelo atambongo wana ba pesi biso ekoka kanango teto baki sakaka ezala ya la rentrée to baki saka mbongo wana ezali ya yote papa ezape ya mama te ezali ya foyer oka na ya bana so basomba kamwa biloka mike mike so ki pe foyer mwa mbutu mbutu mwa bwana susi ekoki ko aide bino mais lelo ekoma sujet ya kupanza mabala ko swane la kubunda pona mbongo wana mawa mingi ba papa. Mawa mingi yo boti bana no il faut ko dwa responsabilité o fongo la ba miso wana suki mbongo ile ko fongo li ba miso minene pwa na ko landela mbongo la CAF mawa mingi kwa eh e sali passe ezo sala passe ba ndeko to le ka ko changer ba tata yo ko bunda na mwasi na mbongo la CAF ba to so ba tuni ko lobani bo bundeli mbongo la CAF tala ni voir sonyo ki ndo kite hmm? Est-ce que nous avons un peu de bazedo to na bazedo te mais to basala ka ndenge ni ba vivre ndenge ni po na ba kipe bana lelo pe l'état ko ki ne peut ko décider a boy na ya lobe ko bana su ko pesa mbongo ngo te suko to ko suka wa piota to ko kipe bana na te to boy te to yebi poto za na passe to na passe na poto ba charge to kabula ka mwasi na mobali me aka ko solo la makambu to ba solo la ka ba papa. Ba papa tout bazandenge mon côté misusu nandenge côté laka nandenge bima ka balandela ka te mais misusu penza za na kaye penza na bic rouge azo noté o somba kinini o sala kinini ndambo etikali bo kabola na mo na mwasi yo cha na posho ke no komela bière o somba kazaka désolé papa za ya kazaka te eza ya bière te eza pe ya mwasi te donc c'est ça quoi donc sujet na biso ezawana. Suko a suko na koloba suko na ba mama biso ba mama. Biso ba mama mototo zwaka mingi nde mbongo ngwe leka kana ba compte na biso mais biso ba mama e komela biso ba makele mbana biso na mbongo wana. Kolata na biso na mbongo wana. Ba sapatu na mbongo wana mawatro. Soki mobala 5 ka pesa nga ta dire ona somba ta bia ye. O memingambo a memingambo ko mbongo ngo ya yo ndenge ni mobala tsaka atala ka mbongo abana mobala souvenir ka mbongo abana te bongo yo lo bati mbongo ngo ya yo zape ya yo te mama yo ape na droit ya ko sakana na mbongo ana ba makele mba so mota iko te kelelo ko zela le 5 mbongo bongo na pesa mbongo ane za po na bana e de bango ko soma mwa biloko na bango ya mike mike ya l'école mwa ba mapapa mwa elamba mwa ko lia so ki pe difficulté za na foyer na bino e de bino mwa. Mais y a bino lele koma sujet ya kuboma mabala na mbongo wana na ko swane la na mbongo wana boyo ka soni ko
Le lo ban le lo wa bana misus bali de 0 à 10 ans aza ta na compte te. Mais pourtant bon on ba banda ko verser depuis moi na wana botamati 10 ans na compte et lo ko moko te. Bo suko papa soka lobi et me eko mingambo na ndenge nini. Yo zo gérer mbongo bien te mobali pe c'est normal a senga pe compte eza ya bana na ye a ko senga ndenge nini o ko gérer soki yo pe si na yo position ya bien mbongo na sala kabina ko tia na compte na ko épargner na ko sala we ko sala bien parce que les lots zo lia ba mbongo ya bana oyo to boite a nani ba mi kien e ko pesete mais ndenge ba ko kola ni côté e pesaka ba ko kende ba université ba ko luka ba le ki sa permis soko épargner ke moi na compte tindenga komi ba 18 ans ayi eko sale mo abi ofutele mo permis akoki ko kende pe université ofutele yendako okoko sombele pe mutuka eko sala bien eko sala bien parce que le lo ba mama miso koma oko bota te bota o bakisa bana pona la kafa futa to bota ka bana pona biso ba mama na ba papa e pona la kafte e pona la kafte ba ndeko donc mawa mingi na ba makanis na biso to kanisaka oyo cho mbongo ngo ya biso ba mama ou ba ya tata te to mitia na place na biso parce que le lo ba mabale bele.